Congo Lisanga Télévision, totombe bino mokolo elamu. Tozali mpenza awa na siège ya UDPS, esika mpena toyei kozwa bainformation sur baquestion d'actualité. Nazali nga moko te, nazali na Mboloko Nyama Mayele oyo azali moko na kati ya UDPS, oyo nakei deja kopesa mbote, Mboloko. Mbote, mama journaliste. Boni santé? En tout cas, toza malamu ndenge tokutani. Vraiment esengo ozali, Nzambe azobatela biso, toza mpena malamu. Oui, Mboloko, chef de l'État azali koséjourne na mikili ya Poto, na mikili ya bapaya. Vraiment, kotambola na ye ndenge akei na Rome, atamboli tamboli mpe bisika ebele. Eloko nini mpena kokoyebisa bayimboka na ntina ya voyage ya chef de l'État? Tozela eloko nini ya malonga na bozongi ne ana Kinshasa? Bon, eloko ya liboso, nazokosepela banda tata mokonzi ya mboka azwi pouvoir. Nakosepela mpona bacoopération oyo ya libanda ya mboka ekufa banda kala. Lelo, grâce au président Félix, omoni bacoopération wana, tokomi état par état. Lelo bapays ya libanda oyo tozalaki na bango na relation te, tel que Israel, relation na biso na bango ekatana depuis Mobutu. Oyebi sabotage eleka. Mais aujourd'hui, vraiment, avec président Félix, relation entre Israël na RDC ezongi en bon terme. Tokomi na ambassadeur ya Israël, na ambassadeur mpe ya RDC na kati Israël. Alors on est ensemble. Nyonso wana ezocontribue na pouvoir ya chef de l'État Fatshi Béton. Ndomoni eloko mpe epesinga lisusu esengo mingi, komona mokonzi ya mboka na bapays nyonso oyo akotambola, tozozwa bonheur nango mpo na coopération bilatérale, mpo maye etali développement ya RDC mpe développement ya Afrique. En tout cas, ezokopesa ngai. Oui, chef de l'État akorenforce mpenza barelation na bapays oyo ekufaki depuis Mobutu, depuis Kabila le père ti Kabila le fils. Tokomona chef de l'État eza lokwa pays lokwa Rwanda, il faut tozala naso na barelation malamu. Bato bakoboma biso, bato bakosala biso makambo mabe butu moi, ndeko Mboloko. Non, ce n'est pas une pays Rwanda. Quand on parle de pays, donc il y a une différence entre pays na groupe ya individu. Vous savez, massacre ya République démocratique du Congo, ce n'est pas le problème de Rwanda, parce que quand on parle de Rwanda, Rwanda est un pays, mais il y a un groupe de gens oyo basala association ya bamalfaiteurs, groupe ya bacriminels oyo basalaka sabotage à l'est du pays. Vous comprenez? Parce que Rwanda ezali na batribu ebele. Mundele aza na Rwanda, vous comprenez? Batutu na Bahutu baza na Rwanda, Banyamulenge baza na Rwanda. Mais bitumba ya Est na Rwanda, tokolobela Rwanda te, naolobela groupe ya baindividu moko ebima na kati ya Rwanda, groupe ya Banyamulenge, baCODECO. Ce sont des gens oyo bazalaki baréfugiés. Mobutu apesaki nationalité mpona koprotéger bango. Maintenant, aujourd'hui, bato toprotégeaki étant que baréfugiés, aujourd'hui bakomi kosenga maintenant barevendiquer mpona mabele ya RDC. Ntango namonaka groupe ya bato wana, moi je regrette beaucoup. Ezali groupe ya Baruberwa, bakomi kodéclarer bazwa mabele ya RDC. Mais comment bozalaki bato toprotégeaki parce que boza baréfugiés, aujourd'hui bokomi kosenga déclaration ke bakatela bino mabele ya mboka? C'est pitoyable. Et tous ces gens là, ce sont des médiocres. Et yango omoni lelo le chef de l'État, entre Rwanda na Congo, toza na problème moko te, mais eza groupe moko ya baindividu oyo bazocombattre biso. Vous comprenez? Parce que Rwanda, il faut tozala ne na coopération bilatérale ke tozala ne na guerre, parce que eza pays voisin. Donc c'est ça. Yango tosengaki na mokonzi ya mboka, président Félix, il faut écarter bato wana, groupe wana. Vous savez, massacre ya Est ya République démocratique du Congo ezali massacre oyo eza fondé par nos frères congolais. Prenons tel que M. Moïse Katumbi abanda kofinancer ba ADF. Prenons M. Kabila abanda kofinancer ba ADF. Prenons M. oyo John Numbi. Donc tous ces gens là, ce sont des criminels oyo babanda kocontribuer na bitumba ya Est ya République démocratique du Congo. Si aujourd'hui bozo koaccuser même Rwanda, mais nos frères congolais oyo bazo komibengeke baza bacongolais pire, mais bango bato bazocontribue na bitumba ya RDC, ya Est ya République. Yango tosengaki na chef de l'État et tous ces gens là, baacteurs ya film wana, il faut bazala arrêté. Oui, ndeko Mboloko, toke mpena na Est ya mboka na biso, esika mpe état de siège pour la 11e fois balingaki koprolonger état de siège kuna na Assemblée nationale. Tomoni badéputé ya Est babimi liboso ya président Mboso, bakoboya. Baprolonge état de siège, babi rien ne marche, bato bakokufa kaka comme ndenge ezalaki liboso. Toyebi te état de siège oyo tolobela yango ndenge nini, parce que est ya mboka na biso, bitumba ebanda lelo te, esali bambula ebele. Chef de l'État ainstauré état de siège, kasi ekosimbaka te. Tomoni bato bakokufa, badéputé baboyi ete baprolonge pour la 11e fois état de siège na est. Vous savez, notre pays, depuis longtemps, le Congo est malade. Soki nalobi ke Congo ebandaka ezalaka malade, la raison pour laquelle Congolais, po andima bonheur, il faut vivre yango en life, puisque Congolais amesana na vie ya misère, alala nzala trop, ayoka badiscours trop. Yango ozomona ke ya des gens aujourd'hui bazosala politique moko ya kopaniquer. Vous savez, bitumba ya est ya République démocratique du Congo, na expliquaka bato, esali 20 ans. Moyennant de 20 ans, prenons maintenant 2 ans ya chef de l'État Fatshi Béton. À l'époque ya 20 ans wana, tobande koyoka kuna bakufi 20, kuna babomi 30, kuna babomi 40. Mais aujourd'hui, avec état de siège, tomoni quand même biloko wana esali nini? Ediminué. Et puis kimia na est ya République, bana bauti kosala examen d'État quand même, bana mpe bazotanga classe. Mais à l'époque, bana ebele ti lelo baprésenta te, ti lelo bapare ebele destination inconnue. Et ti lelo y a des prisonniers congolais oyo bakanga na Uganda. Mais aujourd'hui, grâce au président Félix, baprisonnier wana baza librement. Et puis bitumba ya est ezalaka bitumba te, ce sont des massacres. Mais aujourd'hui, grâce au président Félix, état de siège quand même, tomoni il y a un changement, il faut qu'encourager. Mais lokola Congolais awumela na maladi wana, hein? Oyebi, eza na bacongolais mosusu mitu na bango ekota bampese, mpo na ye bolamu amonaka yango te, puisque bawumeli na maladi wana. Yango na motu bayebi soki bato bazosala badéclaration na est ya République ke état de siège ezokoaboutir eloko te, ce sont des gens oyo bazocontribuer malheur mpo na état de siège wana. Même des députés bazalaki inclus na masolo ya bitumba ya est. Toyoka président Mbosa asenga bango babima. Oui. Groupes armés. Même babourgmestre, bachef de rue, bachef ya territoire ozonga. Mais aujourd'hui, avec président Félix, omoni atie gouverneur militaire, quand même kimi esali nini? Ekoti. Il faut encourager le chef de l'État. Maman, ce n'est pas peu de choses. Bitumba esali 20 ans, aujourd'hui 2 ans, mais quand même kimi ekoti. Il faut tobetela moto wana maboko. Soki bato bazondima Félix te, mama, baza bandoki, vous comprenez? Et tous ces gens là, ce sont des médiocres. So ozoyoka bango wana, baza bamédiocre mpe baza baaventurier. Oui, mwana mboka Mboloko, tokende mpenza na ngambo ya CENI kuna. Déjà mpenza Denis Kadima aprêtaki serment, remise et reprise esalami, atako baclasse politique ezalaki divisé mpona choix ya Denis Kadima. Toke kuna na mikili ya poto, tokoyoka combattant na biso Bokechu akoboya mpenza jusqu'à présent Denis Kadima. Abi aza choix ya bakimbangiste te, eza moto oyo Félix Antoine Tshisekedi ya imposé. Tomoni ye ndenge asali bainsulte na chef spirituel ya kimbangiste mpona koloba ete bazalaki corrompu ya kokosa ete Denis Kadima aza choix na bango. Boketu aza impoli, aza mpe mal éduqué. C'est un message on a lancé, kolongola yango te, faut tindela Boketu amona yango. Et puis Boketu aza médiocre, c'est un bololé, un ne vaut rien, un villageois ayaki ayo kobeta swedeswede, awuti Mbandaka, akomi Kisasa, fazero babwakaki na kati ya bichi, bake kolokote pa vieux moko na Petro Congo. Aujourd'hui, Boketu devient politicien dans notre pays. Ntango biso tobunda liti mpo na République, Boketu azalaki wapi? Nous avons besoin de faire une politique ya bizarre comme ya Boketu te. Biso tozosala politique oyo ekofongola bacongolais mémoire à la longue, parce que ezali politique ya nouvelle génération, vous comprenez? Nakorépondre monsieur Boketu. Vous savez, Boketu ayaki awa, azalaki un musicien oyo abandi obeta banzembo ya mboka oyo bakino to bandi ocomprendre te. Tokoki kosala discussion mpona likambo etali Boketu te. Qui est Boketu dans un pays? Et il y a des gens aujourd'hui bazoyebana mpo Félix aza démocrate. À l'époque, M Kabila, c'est un dictateur oyo abomi bacongolais pendant 18 ans. Totikala komona te mutu tel que Boketu, un villageois devient un village, azobeta banzembo ya mboka oyo bakino toyebaka kointerpréter yango te. Aujourd'hui ake kosala kifazer na poto, akoma opposant ya Félix, vous comprenez? Avanda nde avandi na poto. Yo Boketu, okeba, oza médiocre mpo oza impoli. Boketu, soki ozosakana na chef de l'État, en tout cas okosambwa en désordre, mon frère. Bolanda Boketu te. Omoni, Boketu aza zoba. Puisque soki azosakana na kimbangiste, bakolakela ye, akozwa malere. Ezalaki preuve. Non, eloko ezoboma baboketu eza nini, mama? Il faut bato bayeba, lokola bango badénonçaki déjà tribalisme ya kolobaki Kadima aza moluba, nde problème na bango eza bongo, eza un tribalisme. Problème ezokobaza likambo ya bakadima eza nini? Mpo aza moluba. Mama, tolobaka vérité. Yango moni Ambongo na Shole, eloko bazokombattre mpo Kadima aza moluba. Donc c'est ça la vérité. Lelo oyo consensus mpe ezwamaki te mpona Denis Kadima, atako lelo aza ne président ya CENI. Consensus ezwaki te, ezwamaki te. Tomoni baconfession religieuse baza divise mpona choix ya Kadima. Lelo bokofinga Bokeshi ta mosusu mpe azali na raison parce Non, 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 mama, excusez, nalobi na yo mama, jusqu'à présent toza na épreuve moko te oyo ezolakisaki Kadima aza moto ya UDPS. Deuxièmement, problème nauti koyebi so ezotungisa bango parce que Kadima aza moluba, président de la République aza moluba, nde tribalisme bango bayeli biso. Troisième chose, premier consensus tokendelaki esimbaki te. Tokei sur na voie ya vote. Na kati ya vote tokei, constitution mboka elobi vote, pays oyo eza na démocratie, voix ya majorité esalaka nini? Exprimaka. Lelo tokei na élection, mama, six confessions religieuses evote Denis Kadima, deux confessions religieuses eboyi, mais Kadima alekisi la voix électorale ya vote. Mais sikoyo toke na vote wana, bokomi koloba ke Kadima aza moluba, moyen kogérer CENI eza te. Nani abimiselaki biso terme wana? C'est monsieur Ambongo na Shole. Yango moni Shole ezalaki problème na bango nini? Mokolo bazosala élection mpona kovote Denis Kadima, Shole azwa appel, abima libanda, bato babenge, bato alamuka, bapesa ye batract, bapesa ye na mbongo. Mbongo wana mpe ewuta na Union européenne na communauté internationale, na mbongo ya Katumbi, na mbongo ya monsieur Kabila. Baboya monsieur Kadima. Soki babimisi moto ya CENI esimi, baboya batract wana. Shole aya nango ntina sale, alobi batract ewuta epai ya bato alamuka, soki élection eleki malamu te, tokobima libanda te. Wana déjà Shole azalaki corrompu na bato alamuka. Yango omoni mama, jusqu'à présent toza na épreuve moko te oyo ezolakisa ke Kadima aza moto ya UDPS. Oyo CENI eza institution moko indépendant. Eloko ebomi bandeko na biso, eloko ebomi bango, parce que Kadima aza moluba, nde problème eza marquoi. Papa Mboloko, tokomopesa biso moke moke na suka émission na biso. Lelo oyo tomoni bloc oyo esalami, Fayulu, tokei kuna Fayulu Lamuka, toke FCC, tomoni Ensemble pour la République. Atako Moïse Katumbi akoboya yango, aza kaka na kati ya Union sacrée, kasi déclaration bango basalaki, tomonaki moto Ensemble azalaki na kati, moto Alamuka, FCC basangani na ECC mpona kotelemela mai nyonso ekosema ya mboka Congo. Babi Félix Antoine Tshisekedi ayeli biso dictature na kati ya Congo. Bango balance mpenza mokolo ya le 6 parce que basala marche, babima na nzela mpona koboya dictature oyo ezali instauré na kati ya République démocratique du Congo. Nakosepela mingi mama mpona bloc wana. Omoni, motu nyonso na RDC soki alingi kosala théâtre na ye, il est libre. Omoni, bloc ya Martin Fayulu na monsieur Kabila na monsieur Moïse Katumbi eza lipa te, ekoaboutir na eloko te, puisque moi je connais comportement ya monsieur Martin Fayulu. Un, aza impoli; deux, c'est un dictateur. Je connais comportement ya monsieur Kazembele, impolite Kanambe. Monsieur Kabila asali 18 ans, bomoni miracle oyo asali bacongolais, alaka biso 5 cent, asala yango te, c'est un dictateur criminel. Je connais monsieur Moïse Katumbi, c'est un voleur. Est ce que yo, prenons monsieur Moïse Katumbi, monsieur Madidi, monsieur Hippolyte Kanambe Kazembele, basali bloc ya solo 2023, Kabila kondima soutenir Martin Fayulu? Donc un groupe ya badictateur, groupe ya baescroc oyo baescrokaki mosolo ya bacongolais na mabele ya bacongolais. Il s'agit baza bacongolais, or ce sont des étrangers. Pourquoi nalobi na encourage bango mpo na plateforme oyo basali? Mais ngai eloko esali nga mpasi, tokamwa te bacongolais ntango bozomona ke monsieur Fayulu retour na ndako ya mama na ye. Mama nene? C'est monsieur Hippolyte Kanambe ya Kabila. En réalité mama azongi na ndako na bango parce que Kabila, libala ekufaki na Olive, barangeaki, esengaki bana bazonga. Ndomoni bana na ye bazongi na ndako. Martin Fayulu, Musitu, monsieur Mido ya Maluvanga, Moïse Katumbi, nde bazongi. Na encourage bango, mais maman nakoyebisa eloko moko. Moi je connais monsieur Moïse Katumbi avec Kabila. Exemple 2015, Katumbi 2007 ti 2015, c'était Katumbi gouverneur ya Lubumbashi, ya Katanga. Toyebi yango. Oyo ayaki na masolo ya koteka ndakala na makayabu na RDC, aujourd'hui akomi politicien, c'est bizarre. Akomi soki ye efo atikala na masolo ya Mazembe. Yango moni bloc oyo basali ezali mpona kodistraire peuple congolais mpo bacomprendre que tous ces gens là ce sont des étrangers. Bloc wana ezaka ya baétranger, mpe soki otali na kati ya bloc wana, congolais aza te. Mais Fayulu aza congolais. Ah, mama, mama, totika badeba ya congolité wana, puisque awa loi Tshiani eza prêt. Vie Mbata akendaki nango, professeur Mbata, tokoyeba bacongolais. Mama, apesaka mwa ntango, tokoyeba bacongolais ntango loi ya Tshiani ezoleka. De père et de mère. Oui, nde omoni likambo etali ndeko Katumbi aza mbriere. Pourquoi nabengaka monsieur Katumbi ambriere? Parce que c'est un monsieur et puis aza malhonnête, c'est un malhonnête. Tokomi na biso na suka. Comment monsieur Moïse Katumbi, tozana na union sacrée, aujourd'hui ozomema biso na trahison? Si monsieur Katumbi aujourd'hui retour au pays grâce au président Félix, puisque Katumbi à l'époque ya monsieur Kabila, Katumbi c'est un voleur, un criminel oyo a contribué même massacre ya Est, c'est monsieur Moïse Katumbi. Si aujourd'hui monsieur Moïse Katumbi azo continuer na ya kotrahir bacongolais, moi je regrette beaucoup. Si Katumbi retour au pays, c'est grâce au président Félix. Voilà qu'aujourd'hui nous demandons maintenant au monsieur Moïse Katumbi, faites l'effort de faire un bon choix lokola bozongi na Kingakat sur la maison de votre père, ya mama na bino Kabila. En tout cas na encourage bino, bravo mpo na bino, parce que bozongi na ndako ya mama na bino Kabila. Wana tobeteli bango maboko, mais eloko ya malunga ekosalema eza te. Tozozela bino le 6, soki boza mibali bobima, tokutana nde tokoyebana banani baza na pouvoir. Nalobi le 6. Fara fara. Le 6 tokobeta nzango pembeni, tokotala banani bakoganye. Lokola ye alobaki akotya bande rouge, biso tokotya bande noire. Oyebi soki totye bande noire, mbula ebetaka te, molili na ngambo ya bangunia, po bande noire so ekoti, mama, ata oza na torche mpo omona kote banguna bazali, eza fasi. Tokotya bango bande noire. Monsieur Moïse Katumbi, préparé en conséquence. Monsieur Muzitu, préparé en conséquence. Le 6, fara fara, tokobeta nzango, totala banani bakoganye. Nous, nous sommes un parti au pouvoir. Tokomi na biso na suka. Mboloko, tomoni cardinal ya Mbongo azali kuna na Brazzaville, akoki kosolola na président Sassou mpona kolobela ye makambo nyonso ekoleka na mboka Kongo. Alobi ete Kongo ekotambola malamu te, président Félix akotambwisa mboka malamu te. Tomoni cardinal na biso ya Mbongo kuna na Brazzaville po ete apesa nyonso ekoleka na Kongo kuna na président Sassou Nguesso. Mosengo abundi, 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 akufi na poison na Kingakati mpo na bilialia. Ye mpe nkombo na ye ya Mbongo, akokufa mpe na mbongo. Omoni mbongo oyo balie esali bango molunge. Koma yo oza mosali na Nzambe. Na felicitaka papa Kimbangu Kiangani, tata wana banda toyoka ye na mboko, nano akota na makambo ya politiki te. Est ce que aza mosali ya Nzambe te? Mais comment monsieur Ambongo, cardinal catholique, ezali église ya bacongolais nyonso, lelo monsieur cardinal Ambongo ayeli biso tribalisme? Lelo monsieur cardinal Ambongo azokokota na makambo etali politike ya RDC, aza mosala Nzambe te. Yango moni bapriere na bango ya buzi na ya sultan ekozala lisusu na impact te, parce que bakosi bacongolais makasi. Ce sont des réalités oyo toye kovivre. Oyoki déjà réponse ya président Sassou Mwanangele. Sassou Mwanangele arépondre ye calme, abi monsieur Ambongo, awa mpe na Brazzaville naza na bacardinal, mais bakotaka na makambo ya politike te. Mais boni boni yo oza cardinal, mwana Nzambe, ozokota makambo ya politike ya RDC? Tika yango, tikela yango Tshilombo. Yango moni ake kokosa na Brazzaville ke je suis attaqué par les militants de l'UDPS. Ambongo, keba, biso toza bato ya discipline. UDPS tokoki kocombattre moto parce que nous, nous sommes au pouvoir. Soki tobanda kobundisaka bula, parce que Kabila c'est un dictateur, tobenganaka ye parce que abomi mboka. Voilà qu'aujourd'hui discipline oyo toyeli bacongolais, bozobima na batemi, bozofinga. Il faut lelo boencourager chef de l'État Fatshi Béton, parce que aye na état de droit na démocratie. Eloko bazobanga eza nini? 2023 baza na esika te. Matondi mingi Mboloko, tokomi na biso na suka. Merci mingi mpo ondimaki kolobela biso mokolo ya lelo na Kongo Lisanga. Bon, lisolo ya suka nazo koyebisa monsieur le gouverneur Gentini. Bon, je regrette beaucoup ntango namonaka Ngobila ayeli biso ka système ya kimbuta. Comment, monsieur le gouverneur, aujourd'hui bambula ezobeta makasi, mais tomoni Kisasa mabulu partout. Et puis eloko ezokokamwisanga, monsieur le ministre Chérubin Okende, mwana mboka, oui, ministre ya transport, nakomi komona tracasserie na se retrouve agent azokanga moto ya moto, bitumba na Bongolo. Même lui-même, le général Kasongo, azokanga bato na Pascal mituka na brutal. Ça, c'est quel travail, monsieur Chérubin Okende? Tracasserie ya niveau ya boye, non, c'est pitoyable. Donc ça, c'est l'effet de blague avec l'état de droit. C'est ça que nous nous demandons maintenant auprès des ministres ya transport, monsieur Chérubin Okende. Toza na besoin opesa éducation na baagent. Baagent bazosala mosala ya brutal mpe ndenge esengeli te. Yo olobaki bateka jeton 500 francs, mais soki Congolais nano akomi na prix wana ya kosomba jeton te, il ne faut pas kokanga ye lokola moto abomi mutu. Ça, c'est une violation de la loi, monsieur le Chérubin Okende. Il faut éduquer un peuple congolais na ndenge ya calme. Nazongi masoloka ya moke mpona kata mpona monsieur le gouverneur. Non, monsieur le gouverneur, mabulu eza ebele. Kalamu awo ezindi na banza. Tozalaki na victoire na ntongo, kalamu ezindi parce que nani azindisi kalamu? Ezali monsieur le gouverneur Gentiny. Mabulu partout, impitoyable. En tout cas, Ngobila, sala mosala ndenge esengeli, parce que état de droit eza marche wana. Napesi balandi nyonso mbote. Napesi patron na ngai oyo nasepelaka mingi, mwana mboka Kisalume Banda, Jean-Marie Mboma, mbote na yo. Napesi lisusu pasteur Papi Santima na kati ya Londres, oyo ayebi liloba na Nzambe, apalolaka. Donc baza bato moko bayebi liloba na Nzambe na kati ya Londres. Pasteur Papi Santima, mbote na yo. Napesi mpe mbote na bacommunicateur ya l'UDPS wana, eza moko na bino, excellence Mboloko, vice gouverneur na 2023 na kati ya province ya Kwangu, Kisalume Bandaka nange buya Mboloko sosa bwala nange. Merci, bampanga beto. Voilà qui sont de partout, tokomi na biso na suka. Merci na Gédéon azalaki mona nsima caméra, Peggy Walungu, bambote na yo. JBB pas social depuis États-Unis, Sele Tunga, bambote na yo. Merci vraiment. Ngai na bino, soki Nzambe azoki te, tokutani na mikolo ezali.